Bienvenue mesdames et messieurs, merci encore Nandele tout le monde Kanabino. Toujours ma solo ya mboka, ma solo ya politique, ya mboka na biso oyo esalaka. Ngana bino tokutana poto toyeba basango nini eza koleka tomemelaka bino basango comme ndenge tolobaka kaza mission tosinya biso na bino. Et voilà la raison pour laquelle l'autre kitaki komona l'honorable Mike Mukebai oyo tokendaki tosolola masolo etali ya mboka l'actualité politique ya mboka na biso surtout sur l'Assemblée provinciale ya République démocratique du Congo FCC aza dominer sur 24 assemblée provinciale bango ba remporté 20 sièges ya président ya assemblée provinciale sur 24 ezaka kama solo tobetaki na Mike Mukebai surtout particulièrement tobetaki na Oetali assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa où il y a député ya province ya ville ya Kinshasa to solo la kinaye tobetaki na solo ndenge élection d'équipe surtout ba mususu ba circuler déjà que non Godin Poi il fait partie du FCC à Korompaki te Mike Mukebai to solo la kinaye l'avenir à la muka et comme une dégaine et copanzanaté pour choisir leader il y a opposition leader il y a la muka mususu pour garder Martin Fayulu ou à la leader na bango pour éviter et ça comme solo de betaki na Martin na pardon na honorable Mike Mukebai ou yebe azangaki malobate et surtout par rapport à ndenge ba discours eza ebele eza okeli na ba des différents sens donc qui ont un discours bien au sein de l'opposition de combattre Félix Tshisekedi. Voilà la raison pour laquelle au Taliban de Gossous il y a des lycées ça a secrétaire et ensemble il y a un discours de Moussa et voilà to meka ko solo Mike Mukebai pour que Mike Mukebai ndenga lobaki na mituna oyo to tuna ki suivre. Bonjour Mike Mukebai. Bonjour. Oui, honorable Mike Mukebai. Le truc comme on a eu pour tout mettre ma solo Italie, il y a ba élection, il y a ba président, il y a ba assemblée provinciale, il y a mboka na biso, particulièrement tout mettre ma solo aussi, il y a assemblée provinciale à Kinshasa, où il y a parmi ba députés. Oyo bote ko les canabé élection awa et puis to solo si moi muke makambo Italie votre plateforme ensemble oyo Moïse Katumbi to bi que Moïse Katumbi a outi ko soit passeport naie biométrique en tant que congolais to bi makambo ndenge lekaki ya ye pour nationalité bando poser problème a jongo mais apesi ba condition afazonga na mboka na biso pour masolo Italie ba assemblée provinciale ba élection salamaki bo votaki ba président tomoni FCC a dominé 20 présidents ya FCC contre 24 FCC suit 20 na kati na ba assemblée provinciale nyonso bino na opposition botizwika ka 4 présidents ya assemblée provinciale na ebité d'abord va to beta masolo ya o ya province ya Kinshasa yo osali analyse nini mboka ezakaka ndenge bato ba l'opinion parle que non mboka eza sous contrôle il y a ancien président de la République. Tango botumba ngai bina yonde konangai. Bilembo ezali oyo kolakisa te. Félix Tshisekedi ana bokondi te. Ezali kambo ya koswana te. Biso toloba bino bozongisa te. Bilembo yali. Tomoni te. Félix a commis mon compte. Kabila a vendre nesika moko babengi Jerem. Jerem mwana ya linda kwa balito moboti. Soki batekela ye, soki batekela ye te etali ye na bango. Kasi esika wana Kabila a vendre wana ezali kaka Jerem te. Esika wana penda kwa bulamatari ezali o babengi ndako ya président ya conseil législatif on attend Mobutu. Lokola lelo yo boye président ya assemblée nationale. Kabila tikali na ndako wana na ningisa ya mobeko nini esuki wana te ndako mususu ya bulamatari ya monene oyo etali bato ya mampinga bandeko na biso basoda babengi messe des officiers oyo ya monene ya Congo mobimba ezalaka kuna messe des officiers ya Congo mobimba nyonso wana Kabila kanga yango
Kabila tikali na messe des officiers wana na ningisa ya nani ya salongo mokonzi soko tuni bango bato ide pesa ko ba e bongo ba bite to bengana eka na lo ezali kamba ko bengana ete bo continuer isili biloko ya buna matari akotika yango ezala ka bongo tala pai Kabila vanda ka tala soda ndenge tondi kuna motu yo bazalaki nde bazabetelelo ata moko alongwe te na mituka o batia ya masasi o babengi ba blender léger ezabe wana na ndako batonga batobola boye batia masasi lokwa mboka ene tumba boka na tumba te na ngumba kisasa ezali kaka wana ndeko na ngai yo koluka so elembo nini po yeba te mokonzi ezabe Kabila Félix batie ye commande kangi boye commande basali ye ngando yo moni so bakangi ngando abomo yo binde bakanga kaeti bakanga singa na mboye na moto bakokanga na mokila basali le kwa mbanji boye ndenge Kabila asali Félix yango wana poala kisabato te yaza na bonsomi ya bokonzi na ye okomona ngonga mosusu atie mwa makelele na kote informateur po tala kisa Kabila benga bish yo kote informateur wa akozala te yani bokonzi ya pasi bokonzi o batie yo eloko nyonso lingo sala okotuna Kabila moto akolema soki kosala to te ezali mawa ndenge nakoyebisa mawa. Voilà. Alors bino sikoyo na ebite même quand la muka soka remportaki les élections alinga okotaka na situation na te ata mokete bakokosa biso soko tozwaki mapondo soki nanga alobaki solo faolaki mokonzi oyebeloko ya boso tenga tosa maponomi oyo etali législative nationale nanga eka obimisanga mokolo abimisaki yango te tongo toyebisa ye tika faolo alinga yebisa ye tika banda kotanga lokasa na lokasa moko ndenge toyokanaki tekozala na données électroniques te oyoki ngai benga kozwa majorité bazwi na assemblée nationale te faolo alinga koyebisa nanga alinga kosala déclaration ayebisi nanga tika tokotanga lokasa moko nde tobaki tosala comptage manuel benga kozwa majorité wana te kasi Félix lokwa ayeba ete eloko bapesi ye atiki babimisa majorité ya lokuta ye moko aza mokonzi ya mboka okaki te aleki moko mosu na ndako ya basambo moko awo akoloba nakobimisa informateur mpo boyebi maponomi yango ndenge ezalaki ye moko ayebi te maponomi yango ezalaki mabe ebongo libonga ya vandi nde aye wana na nzela ya solo soki fayolo moto azwaki mayele etolaki nango yango wana kaka ntango bakoloba te fayolo abimi mokonzi ya mboka fayelenga bana nanga nayebisi yo tobanda kotanga lokasa na moko na makambo etali législative nationale benga bakozwa eloko badwi te ya moyibi oyo badwi ye moto atikeli bango yango Félix soki mayele toandi nango bato batunaka biso mikolo nyonso tozalaki na mayele mpo tokanga bato nzela ye lokwa bapesaki eloko akopesa akoyeba lisu na nanga nini avandi motema ye kobeta ye mpo ayebi te bazuze bakokata soki ameki kotia moto makasi oyokaki te liboso te babimisa mokano bazuze bakoma kotambwisa bango bato bokonzi bakomi kotambwisa nungu te Kabila ko anile élection wana Félix akolege pa abie bokonzi nanga ekei yango wana akoye koloba te biso tonga tosukisa nanga. Voilà. Alors, Mike Mkobe, tout le nous concernant l'élection du président de l'Assemblée provinciale, tout le monde FCC a la majorité à récupérer l'Assemblée Belé, la présidence Kuna, à Kinshasa, tout le monde Godin Poipe a joué Bongawana, et Kokota, et puis à l'objet à PC 48, ça va, membre, il y a un ancien bureau, ça va bureau il y a l'Assemblée provinciale. Motindo oyo nanga bimisaki biso misala ya maponomi ikoki kozela eloko ya malonga te yango bato FCC bazwi mabongo ebele biso ozwi mabongo moke eyali etumba eloko moko na sepeli nango moto oyo assemblée provinciale ya Kisasa ati moto alokumu malamu wana nayokaka sango na ye mikolo tolekisi na ye na assemblée ntango tokosola na ye na moi ntango moto abwanya personne nakobetela ye maboko namoni te ye akosala
pote engumba ya Kisasa ke ndali boso na mayelo atalisinga mikolo to kaboli na ye na assemblée provinciale pe na eko betele su maboko makasi ndenge na yoki alobi te bato bazongisa mituka bato bazaka na bureau o babima bakei na mituka kula matali na beteli ye maboko apesi bango mikolo mibale bazongisa mituka na yebi te Godin Mpoyi mosai na Nzambe akei nzela malamu na kosuka ye na kopesa ye maboko na nzela azokende wana na sepeli ata azali moto ya FCC ndakisa oyo apesi nzela afungoli ali malamu sikana koyebisa boye o sekete baya kozongisa mituka ya bula matali baya kozongisa ngai na kotanga kombo na bango Godin Mpoyi alobi mpe baya kozongisa soko mokolo ya mitano ekoki baye te na koleka na etando eke na kotanga kombo na bango nyonso bayebaka yango na kombo ya mituko bakendaki nango na koloba yango baya kozongisani yango mbango. Voilà, alors Godin Mpoyi aleki apesi ba asengi ba kozongisa ba mituka ya l'État. Est-ce que comment na Godin Mpoyi ndenge aleki wana est-ce que ozoba injonction ya FCCT ndenge toye ndenge ba congolais ba yeba non kuna ba pesa ndebe injonction koza na makanisa malamu me ba dérouter makanisi no malamu. Liboso na kolika te FCC bango moko motindo baimboka baboyaki moto na bango shadali na kolika te bazuma mayele te bakotika makambo bango bosoto bazala kosala ya mibale ndenge na tali lolenge ya mwana mobali wa Godin Mpoyi na ndimite te akozala wana mpona kolekisa makambo ya bosoto ya misato soki esalami te makambo ya bosoto eleka ngai baninga mosu bali wapi tokotelemela yango ekoleka te kimbuta bika mais baza majorité na assemblée yo yebite maele na nazala ngo etumba na yebi sote na kobunda na assemblée na kobunda nzela banda kwa basambo na bapanzi sambo soka ekokite na kokita na babala na baimboka bakotelema okingai na ndenge misato ya kobunda malgré baza majorité etumba yali maele boko le kanga ebele kasi na babo libu na kobunda na assemblée soka yali likambo ya motuya pona bana Kisasa pona bana Congo na kobunda na assemblée provinciale na kobunda nzela ya sango ya bandako ya sango na bapanzi sango pe na kobunda na balabala na kobelela baimboka bakotema lo moto boya bakotonga sima na yebisu yo kasi na koliki ate tokokoma wana te po mwana mobali wana na sololi na ye mingi ali moto ya bwani ali moto ya solo. Certaines opinions balobi candidature ne à monnaie yango est-ce que c'est vrai? Oh balobi babi $2500 à pesa ki na ba député Godin Mpoyi ya ko pesa moto moko koto mibale ya $. Beaucoup ba élire bele bana misona ye koki epona ye kobika ye ya libota na ye pendenge na yebeli mwa mobali wana aya kopesa apesa kango mokoni apesi yango wapi baba koloba ngo baya kobimisa apesi yango esikani te yali mawa totikani biloko moye te ezali mawa yali mawa donc il a été Azaki Eli ndeko aponami baponi ye na ndenge na yebeli mwa mobali wana namoni te takoki kotwa mbongo ntango baponi na mingongo boni tuku misato 30 fois soko olobi opesa na moto moko koto mibale na kama mitano ya $, $2500 na bato zomi esali koto tuku mibale $30,000 te $25,000 na bato tuku misato seboni $75,000 bato bakosaka na mbongo okamati mbongo ebele bongo pesi bato bongo so baponi yo te ekei be boye bule boni boye ko loko mboka biso mboka kanyaka bato bakoyibaka ekomi moto asali kambo na solo be soko boyokai na ete aliaki kanyaka oh d'accord $75,000 bato bakomona ngo liseki ntango okopesa bato eloko nini ekoyebisa yo te solo bakopona bongo so baponi yo te mbongo wana kozongisa ngo boni tuna lingai boni boni te batika mwana mobali wana nga na ebisu ali moto FCC ngai na netoli
FCCT na sokoli FCCT na lobinde na monite na kati ya Golden Poi bwanya na solo ezali po mba mosusu na ki bato ko ah yo lobi te bwanya ezali pa moto FCCT na ye bwanya ezali FCCT lingomba ba miyibi wana ezali eloko ya Paul ya na ye pe akoti na lingomba ba ya miyibi te aye ko sa mosa na assemblée aye sika na FCCT azaka na FCCT akoti na nzela mapona me aye pe mba moko na assemblée abandi mosa malamu na mokano azu lelo bato babi comment ye abandi ko critiquer na ba télévision azoko critiquer FCC mais akay ko kota na lingomba na ba élection pe na ba élection abombi lingomba na ye wana kende ko tuna ye wana ngaite ngai na kolanda ye na mosala na oto solo la kana ye na o ayebisa ngai na ko mona tazali moto solo ya bwanya oyo etali makambo ya salaki wana na nzia mapono wana tuna ni ye moko akoyana ngai miso na ngai ezali kuona ye lokwa babaka liso likoa liso na makambo etali assemblée mokano ya liboso azwi na moni yango malamu na beti maboko po mokano ekobikisa engumba ya Kisasa ekobikisa Congo ekobikisa bana ya engumba ya Kisasa ekobikisa bana ya Congo po ekoloba te bato bakwaki mituka bajongisani yango eyali mokano malamu eseke ekobetela yango maboko pe koyebisa moto asali yango tosali malamu okenda liboso c'est ça esengeli bokesi ezala na katikati ya makambo wana moto ya FCC soko asali likambo malamu esengeli koyebisa osali likambo malamu po soko mekolezo tokozomela ata moto asali makambo bongo posa nini asali sui likambo malamu po bakozomela be kozomela toyebisi Golden Poi to asali eyali likambo malamu. Donc Félix Tshisekedi peut soki atie ba ministre bien ba bimi bona ba robetele maboko sina yebisa yote soka se moi likambo ata bo continuer ya bo konzi ya ngando ya commande na yebisa yote soka se moi likambo malamu na koboya soka se likambo malamu po ni na koboya po eloko ya koluka ye Félix na ngai ya bola mabana mboka te lokola na Kikwiti kuna alefo bato bazolo bilango te 3 ans ya courant ezalaka te courir soki na Kikwiti mais bato bazolo bilango te bina yo boyendeko baloba tete courant ezongi na Kikwiti likambo wana ya lotiliki na Kikwiti na Natalia malamu te esengeli koyeba soki ezali lotiliki ya solo soki umela mbala sima koya na koyeba kotanga likambo wana mpona koyanola yo pomba mosusu bakonzi Félix akoko boya pe na motambo wana bakonzi mboka biso ya kosaka biloko mpona kotalisa bapesi mwinda na tongo na poko ekufi esengeli koyeba soki ya solo lotiliki wana ezali ya malamu ekosala ngonga boni ezali te eloko baye kokosa soki eloko malamu bayi mboko nyonso bakonyokama onga na monaka na miso nanga esalaka nga mpasi te esalaka nga motema mpasi bongo soko moto aza na bokonzi asali malamu po te bato balia bamela ngai esengeli te nazomela na wololo te toa na motema mabe te ya kosala te moto mosala netambo malamu te toko bandete bokonzi na eza ya mo ibi azwaki yango na mais pourquoi l'opinion bazoko critiquer tant que nanu misala nanu abandi yango te gouvernement nanu evandi te les institutions mboka nanu nyonso evandi te pourquoi ba critique avant la démocratie ya kaka obandi mosala biso toyi opposition tokozela te eseka tozela ti nguma nini yebisa ngai bato bako babandika bon basaka critique na mikolo bonisi te ebandaka moko ya liboso biso ali opposition te tobandi critique mabe ngai nali opposant na bokonzi ya Félix bokozela esiko na kobanda critique mokonzi nani akokata mikolo motoba mikolo kama te tobandi yango belelo yasa mosana yana na biso te biso pete kosala ya biso moto ya mosana ye po eni ekosala bango mpasi tokoa te batoboli bango mbandi to bazongisi bango kota te bango bakosala ya bango biso te kosala mpe ya biso. Voilà, alors Mike Mkeba, il y a question monsieur Zezali, nous avons beta question ensemble, position ensemble, tous comprendre en côté Katumbi na lobaka uti kozwa passeport na biométrique congolais. Apesi ba condition pas zonga mboka bia kozonga ye moko te fazonga na ba collaborateur na ye na habité yo zomo d'abord politique ensemble les années pour dernièrement bon va prendre art pour rejeter qui makambo ensemble si ça qui makambo wana oya biso mon konzi Moïse Katumbi chapa cha lobaki que tozali na la muka fa ali kuna basola na bwanya
ya solo na kopesa bango toli bomoko na biso nde kopesa biso makasi voilà bato ya bokonzi oyo ya moyibi na ya kanyaka bakoluka kokabola biso soki bangwende ya kokabola ezali oyo etali chef de file de l'opposition voilà oyo etali mabonga mibale oyo bapesi biso na biro ya assemblée bosala yango na bwana Moïse Katumbi Bemba Ngombo Adolphe Mozito Martin Fayulu bosala yango na bwana kokabwana ekota biso te mais d'accord eza déjà des eza mona déjà que non Martin Fayulu azobima leader na opposition na minute Fayulu makasi na ezali ye moko pe na biso nyonso tosangani kotutisa biso libaku te totuta na mitu te bayokana toli na kopesa bino bon moko nde ekobikisa biso esika Félix akokende te ye na Kabila bakokwesa Congo mokolo wana nde biso tokolamuka mpona kobikisa Congo tobomba bomoko na biso nzela bato mi bayeba kokende ezali libulu bayimboka bakobalola miso bakotala so tozala kokabwana tokoka kobikisa Congo te donc ba congolais ba espérer na alliance na bango na coalition bazosala iloko moko ekobimate na mboka kobikisa Congo eyali na ngonga ekoya oyo lamuka koya kobikisa Congo boyokanga bino bakambi na biso toli na kopesa bino pasi na motema eloko ebomaka biso eza mpe bokabwani mbala nyonso Kabila toka biso be na koyiba biso moto moko mbala nyonso Kabila toka biso na mandoki te lokuta na koyiba biso moto moko elembisi biso epesi enzela akoba yango na bi bomoko ensemble ese esisaki likambo wana mokonzi ya biso alobaki sika tokozela mais mokonzi alobi tomona kiungo aza na discours mosusu soko moto alongoli ya lingomba na biso bolingi tosala nini est-ce que kiungo alongo ozo confirmer kiungo alongo to azali po elobi azali ngai nayebi te alongwa ana lingomba te na ye na baoyo bayaki mokolo makambo ya nyamu wana Delice Esanga yango na koyebisa mokonzi mbala nyonso Delice Esanga alongwe akenda a moto akashi oyebi soni te okei boye kuna bakala soni te Bertin Wanga bango nyonso bakendani Claude Lubaya bango to bango 4 kiungo Claude Lubaya bakenda ndeko biso toko wana bino bozo senga démission bango balongo mais mokonzi ya bino na lobi mote pona bango koma bino bozo précipiter mokonzi akoloba te toko kenda malembe toko sango moko mosubi biso moko toko kenda malembe yo zelani mokonzi na biso eloko koboma eza mote ya malamu na ye voilà alors mec mko to songa na na eleki bato basaka mabe basaka mabe atie bango wana voilà alors to songa na ko senga ye te likambo wana subisa voilà alors to songa mo mko ba boke na question na rapidement bo sauter mbala bokobi nga na songa na question ya Martin Fayulu to somona lelo partout zo kenda zo drainer bato ebele bazolanda e bazoyoka est-ce que pensez-vous vraiment que non na la muka kuna so bongo changer ndenge bolobaki après les élections faut ça la évaluation ya bossa la évaluation on a comment on appelle ça comité ya ba président c'est ça bossa évaluation est-ce que Martin Fayulu lelo boko changer représenter la muka na komona popularité za nango bien que yo solo ba que non eza force ya bino ebele wana oyena songiso okozwanga ite motu no kotuna ngai eyana nango ekobima na likita ekosamba na kuna na poto kotuna ngai te nana bakonzi ya lamuka oyo bakokamba bantoma natangi kombo na bango tokozwa bango basangana bapesa biso nzela yango na ngai nakopesa bango toli te na lisanga na bango na makita na bango tokabwana te toli nakopesa bango motuna ntango bango bakosanga makita ekosila bakoyanola yo ngai mpe nakoyanola okopesa position na voilà solo moi moko aussi makambo etali ba candidat ya ba sénateur bazo banda ko accuser bino déjà que bozo monnaie ba vona bino il y a aussi ba candidat bazo côté bazo corrompre bino Flori Kabange Numbi le procureur azwaki asengaki na seni a reporter ba élection poye a enquêter aluka belema proba pour me ko sanctionner mais tout moni seni a boyi yango bité yo makanisi ya pardon ya Flori Kabange Numbi omona ka ono ndenge ni boka eina posa na lombango tochisa makambo pono po ba institution evanda makambo Flori Kabange Numbi akosenga président nzela tango alobi te bapesa engonga o akundola ayeba banani bazwi kanyaka ekosala mikoboni
bonyo kosenga eloko koyebisa te soki esami komona mobu mobimba mobu motoba eza na nzela te eloko nini ekozanga ye ndenge mapono me ekosalama yasalaka mosani ya bokundoli esika kanyaki ya eloko nini ezangi okomi baobi bapesa yango ngonga boni ye amakanisi oyo ya kongo ya kabila oyo ezanga mokolo likambo ebandaka na mokolo likambo oyo esilaka oyo babengaka ono lokota li français régime de procrastination likambo nyonso bakosala mokolo ya yambo batindi yango mokolo ya misato ya mokolo ya misato batindi mokolo ya poso te ndenge babomi mboka esengeli te tokenda na lombango soki azali na mosala ya kosala asala yango nani apekisi ye asenga te batinda mapono nsima koloba te ate mokolo nini baye batinda nsima yo oyebi te awa tokokenda na makambo misala ya mboka ekobanda soki sene eyali te parlema ekosala mosani foyika bange noni mpe miyibi nyonso bayiba awa oyo ana mikanda bayela yatia bango wapi miyibi nyonso oyo bayibi bapomoli mboka oyo bafunda bango na mikanda mikanda nyonso ya kofunda oyo luzolo bambi ayela ye ya balibanais atia yango wapi alingi toloba mosala sala nango avant d'afui amosali na nzambe alinga te toloba nyonso oyo tokoki koloba te awa. Voilà, alors Mike Mukebai, merci Mike Mukebai, honorable député provincial. Situation na yo bandako tuna bon Mike Mukebai ndeni situation ya bazuze bakati likambo na niveau ya provincial na lolongi etikali na niveau ya national oya national etumbezali oyebite Vital Kamerhe moto ayibi ebonga na ngai nazwaki 8070 voix koto mwambe na tuku sambo akamati ebonga na ngai akoko pese pa ya moto na ye kombo na ye Molende Sakombi ya vi mingongo be kama moko koto moko na kama moko 1800 oyadi ye moko atindi ndeko na mwati kati Sakombi abenga ngai to ye to vai na esoko ya baita twaki pwani azako lukata mona ngai na yebisi ye boye otwaki te oyibili bonga na ngai abi ye moto ayibi te Kamerhe moto ayibeli po Kamerhe ayebisaka ye te bato ne nyonso bakoki kokweya kasi secrétaire général na Mayu na interfédéral na Kisasa bakokweya te soko kokweya te baya koyibela ko ya ngai bayiboka bapesi ngai na motoki na kotika yango te na kobunda te na suka po eza eloko bapesi ngai kopesa eza ya ngai te mpo nakenda kosala mosala na sambe ye moto ayibeli ngango alobaka te oyo babengaka na chilu bakamama mpo awa moto eloko malonga te akoloba nini na monoko banda akoma interfédéral osoloka alobi soko tie lisango boyakili mpo awa eloko te voilà Mike honorable Mike Mukebai batie etika na loba nano batie ya interfédéral te baninga bakosala mosala te bango na pokwa bakei akamata bato nyonso ya INC basiliki biso wana tokonyokoma mpona kolengela mapono sike ekomi na mapono mpo mona te bana Kisasa balingaki ata koyoka bango moke te na députation provinciale INC azwi libungu tulu na Kisasa akokisi ata senye te soko bapesi moto mosala azwi libungu tulu bapesaka ye nini etumbu te lokola Kamerhe atiaki ye wana ayeli ye libungu tulu Kamerhe te apesi lotumbu tala bokonzi ya Kamerhe ndenge ezali moto asali mosala mabe oke koyibela eloko ya moto opesi te olongolela mosala otia ata elenge oyo ata bilika mbale oyo abundelaka lingomba na bango otia ata elenge oyo ata sele yema ozwi moto oyo azwi libungu tulu oyo ayebi mosala te mosala na ye kosepelaka mikolo nyonso kobinaka ye wana oyo kozwa ye obi te yo lokolo ali mwana ya zoba ya suka yo nde okozwa pete ebele oke kozwela ye eloko ya Mukebai oyo kopesa ye wana ozosunga moto to ozoboma ye koboma sikoboma ye longola ni ye tie na pembeni yango na bi na kobundela eloko wana te na suka na kolika te bazuze bali bato ya bwanya bato ya solo bakotala bakoba eloko ya Mukebai tozokisango Mukebai ye tata wana asala makasi aye bakosala mosala po soko akei na sambe akoloba yo nakoyoka mawa pasi mbamosoko bata moto yango te kasi moto siko balibe eloko ndeko banda mibu boni banda batie ye interfédéral mibu mine te ata mitano te awa na monoko eloko te
eza pe ndenge wana moto soko bongo eza ya eloko te ebongo na monoko eloko te eloko bia oloba mingi te ba action nde nini abi les actions politicien lobaka mingi te mpo ya nini action ya kosala nini ya kokoma na biki to action ya nini action ya kokenda kosalaka mwa kagbagba moko ya moke pont na ntango ya mapronomi yango wana action to toa na mposa kongo ebongwa na bulamatali ati ya mosala oyo politique bango alokuta bango baka bato ya miso badwi mwa koto mibale ya dola okeye otongi mwa eloko moke boye kobuka na lobi wana nde action baoyo bagbagba oyo batonga kuna mikili amerika yo kotonga yango so oza bulamatali te action okondo kosa bakongole mpo bakongole baa na pasi mwa misolo ozwaka so na nzela nini oya okamati opesi obi te action nini action eza bongo yali te oza action nini mawa mingi. Voilà, merci honorable. Voilà, mesdames et messieurs, merci. Comme je vous ai dit là, tout ça qui, tout cela qui n'a pas de mal pour que vous puissiez l'endayer. Après si, à réagir à celle qui lecture naïe, en tant que n'engagé morobi asa opposant, ce qui s'agit andi même membre FCC ou au sala bolamu, à kondi mayango. Ce que vous savez, je vais vous dire donc, la opposition et même en conclusion, je vais souci mboka échanger mboka et soit mbongwana sikandenge to za ko souhaiter bisonyo so ba congolais. En tout cas, quand moi je vous dis merci na bisonyo so bozokili bako ya kolanda biso, merci aussi na bisonyo so garder toujours ou rester toujours fidèle sur www.congo.net. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Vogue Info TV. Portez-vous bien, bye bye.